the substance of the things hoped for, the evidence of the things not seen. La foi est une substance des choses qu'on espère et la démonstration de celles qu'on ne voit pas. It is in the book of Hebrews chapter 11 verse 1. Et comme dans Hébreux 11 verset 1. It is the substance of the things hoped for, the evidence of the things not seen. C'est une substance des choses qu'on espère et la démonstration des choses qu'on ne voit pas. That is what everyone knows. Wana définition mutu nyonso ayebi. Now, loba ane oyo lona kondima. It is the practical expression. C'est l'expression pratique Of confidence. De la confiance of man. Que l'homme possède in his God. En son Dieu. Kondima ezakaka kozwa te ndenge batu balobaka ezakozwa makambo totiela ka mutema onane monani na miso te. Kondima ezakaka kozwa te. Soki oyebisinga kondima ezakozwa ngana koyebisa o kondima peza kopesa parce que Bible olobike parce que Ibrahim andimelaki Nzambe apesaki mwana na ye Isaac. So kondima ezakaka kozwa te. Kondima eza act oyo ezotalisa confiance oyo yo salina nani na Nzambe. Nazana kondima ke parce que ozana kondima mbula oyo ba ennemi ya vina yo kadene kokota na minoko au nom de Jésus. Nzambe apambola yo chiskeke dipamboli na yo e créer division na kaya banguna bakabwani. Pourquoi bako kabwana? Parce que ya lokoso bakoyana ngambo na yo. Après banda kopesa yo ba secret ba lobi batalaki koloba boye basalaki kosala yo boye basalaki kosala soka ne bango pe basalaki kuna medi pamboli na yo emeni trouble na kana bango emeni division na kana bango emeni kosanga koyokana na kana bango loba je crois loba cette année je marche par la foi. Je marche par la foi. God bless you as you sit down. I have some few minutes to talk to you. Then we are going to pray. We are leading you. We are leading you in the right way. That you ought to take. The year may be fruitful to you. There is a way. If you take it, you'll be sure of success. And there is another way you can take and you go on doubting, you are not sure. But I believe that you can. I believe that you can because you need to know the right way you have to take. So our prophecy of the year. This is the year of realization. It is the year that God is going to realize to realize whatever that was promised to you. Donc eza année o nzamba zokende kokisa nyonso oyo alaka yo. Confirmation. Eza année ya confirmation. The year of accomplishment. Année ya accomplissement. God is going to accomplish a lot of things. Nzamba zokende ko accomplir biloko ebele. But in all, mena nyonso, you need there are elements that you need for this prophecy to be effective into your life. But if you doesn't have these elements, the prophecy will pass by the wind. The year will be accomplished without you seeing the
the accomplishment into your life, accomplissement moko na kati ya vie na yo which is not good. oyo ekozala malamu te. For the year to be fruitful to you, Po te ane ezala ya mbuma po ebota mbuma po na yo, there are so many things you need, eza na biloko ebele oza nango posa, but this one me oyo shall be the foundation. eza nde fondation. You shall need faith. You shall need faith. Okozala na posa nini? La foi. Faith. La foi. You shall need faith. Okozala na posa ya kondima. Nothing works without faith. Eloko moko te marchaka sans la foi. Nothing happens without faith. Eloko te salemaka sans la foi. Even Atako your salvation will not stand without faith. lobiko na yo pe kozala telema te sans la foi. And no healing without faith. Aucune guérison sans la foi. No victory without faith. Aucune victoire sans la foi. No success without faith. Aucune réussite sans la foi. Faith Foi is the foundation eza nde fondement of everything. ya eloko nyonso. If you want to make exploits this year, Soki olingi osala ba exploit na ane oyo, do your level best sala nyonso na makoki na yo that you launch up your faith. o relâcher kondima na yo. Put up your faith. Tia kondima no en place. Establish your faith. Fandisa kondima na yo. Without faith, Kozanga kondima it is impossible eza impossible for you to make it. po yo oresi. You need faith. Oza na posa ya kondima. I mean it again, or I repeat it. Na bandeli yango lisusu. You need faith. Oza na posa ya kondima. So what is faith? Alors kondima eza nini? That's where we are going to begin. What is faith? Nde sika tozo bandela. Qu'est-ce que la foi? We are in the beginning of the year. Toza na bandeli ya ane. If I don't teach you people, Soki na enseigner bino te, then you will not make it. boko resur pete. So I have to teach you. Nde sengeli yanga na enseigner bino. And as I teach you, E ndenge na kwa enseigner yo, the more I teach you, plus nazo enseigner yo, the more you are going to be delivered. plus tozo kangolama. Because the Bible says that my people perish for lack of knowledge. Pour Bible lobi, mon peuple périt faute de connaissance. But through teaching, Mais na nzela ya we enseignement, are imparting knowledge in you. toza ko impacter yo connaissance. Through teaching, Na nzela you are enseignement, going to be delivered. okozala délivré. And through teaching, Pe na nzela délivrance enseignement, you are going to be very strong. okozala très fort. And through teaching, Pe na nzela enseignement, you shall see great miracles happening. okomona ba grand miracle ko salemela yo. Because we are not going to end into teaching. Parce que tokosuka ka na enseignement te. In teaching, Na enseignement, we usually have two subjects. tozaka mingi na deux sujets. In teaching Na kati ya enseignement, or in learning, to na nzela ya ko apprendre, ko yekola, we have two lessons. tozaka na deux leçons. Number one lesson, La première leçon, we call it theory. tobengaka yango théorie. And the number two, Et deuxième leçon, we call it practical. tobengaka yango pratique. So we are not going to enter into theory, Tokosuka ka na théorie te, but we shall move into practical. mais toko embrasser pe la pratique. And when we enter into practicals, Soki tokoti na pratique, you shall see miracles happening. okomona bikamwa ya kosalema. But first, before they enter into practical, you have to begin with the theory. Mais liboso avant kota pratique, il faut obligatoirement obanda na théorie. Kukumba mutuka ezaka ba chauffeur na biso awande okotika na mutuka ndo mona basala ka ba erere bele na bansela. Soki okoti na eto école ava osimba mutuka premier chose okobana na nini na theory. Kaina biki. Balaki sayo ezala kaboy ezala kaboy ezala kaboy ezala kaboy. Après ça demo keina mutuka ba bandiko lakisayo oyo tokomia watulubi eza frais angwana oyo tulubaki eza nini Embrayage. ya ngoyo. Après ça nde bafongoli kapo babandiko lakisa. Après ça nde osanini obandiko sala obandi balaksio sko komako kumba o fanda folate sa theory. So lobana fase theory
Théorie. Yeah, you need first a theory, then after theory we go into the practicals. Liboso ezalaka théorie, sima théorie nde kokota na pratique. But if you doesn't have theory, Mais soki oza na théorie te, you don't have the foundation. oza pe na fondation You te. don't have the foundation. Oza na fondement te. So we are beginning with the theory. Alors tobandi nano na théorie. Tell your neighbor, faith. Yebisa voisin, la foi. I have two explanation or definition of faith. Naza na deux définitions ya foi. Number one, Ya liboso, faith. kondima. Okay, I'll give you three. Na kopesa même trois définitions. One, you know it. Moko yebi yango déjà. I'll begin with what you know. Na kobana na oyo yebi. It's the substance of the things hoped for, the evidence of the things not seen. La foi est une substance des choses qu'on espère et la démonstration de celles qu'on ne voit pas. It is in the book of Hebrews chapter 1, chapter 11 verse 1. Et comme dans Hébreux 11 verset 1. It is the substance of the things hoped for, the evidence of the things not seen. C'est une substance des choses qu'on espère et la démonstration des choses qu'on ne voit pas. That is what everyone knows. Wana définition mutu nyonso ayebi. Now, my number one definition, Siko yanga définition numéro 1, which maybe you doesn't know. oyo peut-être yo yebi te. Faith, Foi, it is the practical expression c'est l'expression pratique of confidence de l'assurance of man de l'homme in his God en son Dieu and in the word of God. et en la parole de Dieu. It is the practical expression C'est l'expression pratique. that faith is the practical expression La foi, c'est l'expression pratique of man. de l'homme. Hmm? De l'assurance. Hmm? Tell me, faith Yebsa voisin, la foi, is the practical esa expression pratique. expression Esa expression pratique that of confidence. of confidence. Yes, is the practical expression of confidence C'est l'expression pratique de la confiance of man, que l'homme a, in his God que l'homme a à son Dieu and in God's word. et à la parole de Dieu. Practical. We're beginning with the word what? Tobandi na mwanini pratique. Expression. L'expression pratique. Expression means shows. Exp- Faith is the act that someone takes that shows the confidence that he has in God and in God's word. Tant le expression et outina exprimer, cela veut dire kolakisa. C'est-à-dire foi ezali action moko pratique o ezotali sa confiance mutu aza nango na nzambe na ye pe na maloba na nzambe. Hallelujah. Number 3 Numéro Faith. 3, foi is the producer of good reports. foi ezali eloko eza ko produire les bons résultats. No. Eza elogote. Foi as a producteur. As a producteur. Neti ba oyo ba tozosala ba miziki tokenaka ba pro di tozala na banani ba benga banani. Producteur. Okay, la foi as un producteur ya bonne nouvelle. La foi est productrice de la bonne nouvelle. If you want to hear good news, Soko lingo yoka sango malamu, you have to launch your faith. il faut établir kondima na yo. If you launch your faith, Soko relâcher kondima na yo. faith will produce a good report. Des fois et que produire yo un bon rapport. You see in the book of Numbers, Na mokanda ya nombre, Moses, Moïse he sent the people atindaki bato to go and explore the land. bakende ko explorer mabele. But the Bible says Mais Bible lobi that Joshua and Caleb, Josué na Caleb they came with a good report, bazongaki na un rapport positif. while other 10 people, Parce que pendant que 10 autres
they gave a bad report of the land. bayaki na rapport mabe négatif ya We mabele cannot enter the land tokoka kokota mboka wana te because the people of the land, they are stronger than po us. bafandi mboka wana baza makasi koleka biso We met giants there. tokutani na bingambe kuna We were like grasshoppers. tozalaki lokola mabanki If we go there, they shall eat us. soki tokekaka bakolia biso And the people of Israel cried. mpe bana Israel baleli While they were crying, pendant bazolela Joshua and Caleb entered. José na Caleb bakoti They makambo asked people, why are you crying? batuni bato bazolela mpo na They nini said, these people, they have given us a bad babi report bato bapesi biso un mauvais rapport of the land. ya mabele Joshua wana and Caleb said, José na Caleb balobi stop crying. boti kolela We have a good report. toza na un bon rapport The land is so good. mabele wana eza tellement kitoko It has milk, eza na miliki it has honey, eza na mafuta nzoi it has fruits. eza na bambuma And we are able mpe toza capable to go and take the land. ya kokende kozwa mabele wana We are able toza capable to go ya kokende and take the land. mpe kozwa mabele The land is ours. mabele wana eza ya biso And God said, mpe nzambe alobi Joshua and Caleb, Josué na Caleb because of what you've said, akoza oyo bolobi the land is given to you. mabele epesameli bino Good report bon rapport gave them the inheritance. epesaki bango héritage But other these people, they died in the desert. mais les 10 autres bakufa na désert So listen to me. yokanga Joshua and Caleb, Josué na Caleb didn't they see those giants? est-ce que bango bamonaki bagéant wana te They saw or not. bamonaki oui ou non They saw. bamonaki But they refused to move with their sight. mais baboyaki kotambola par rapport à oyo miso emonaki But they moved by faith. batambolaki par la foi They say the eyes balobi miso are seeing giants. miso emoni bagéant But God said mais nzambe alobaki He deja has given us the land. apesi biso mabele wana So we don't move by what we see, alors tokotambola te na oyo tozomona but we move by what God said. mais tokotambola na oyo nzambe alobi So we move by faith. donc totambola na We kondima believe in what God said to us. tondimi oyo nzambe alobaki We biso have confidence in our God. tozwa na confiance epai ya We nzambe know na that biso our God cannot lie alobi to ke us. nzambe akokosa biso He said He has given us the land. alobi apesi biso mabele And so it is. alors eza nde bongo Whether the chance are there or not, bingambe bazala te we don't care. tozokipe te The land is ours. mabele eza ya biso Whether they are there or not, ata baza to baza we shall te take the land. tokozwa mabele According to the word of God, kaka ndenge liba na nzambe we shall take it. tokozwa yango Bango pe bamonaki bajea, bamonaki babingambe. Me bango baboyaki kotambola na nini? Na miso. Bango batambuli na kondima. Balobi ata bingambe eza ndenge nini? Biso tokose pase kaka na oyo nzamba alobaki. Nzamba ki apesi biso mabele oyo. Pe tozwi yango. Basala te tozwi yango. Loba na fwase apati lelo. Move by faith, not by sight. Marche par la foi et non par la vue. Here you shall. Are you called? Cut a telephone, mama. If this year you will see great things, if this year you shall see the accomplishment, great things taking place into your life, you need to move by faith. Soki ane oyo komona makambo minene, soki ane oyo komona ba grande réalisation, soki olingo bibe makambo minene na ne oyo esengeli o marcher par la foi. Not by what you see. Pana oyo ezomona. No, by faith. Okay. Par la foi. God does not move with the people who doesn't have faith. Nzambe atambolaka te na bato bazangi kondima. That's why the Bible says it is. You can't please God without faith. Ndebo ebibelo bi okoki kosepelisa nzambe te sans la foi. It is impossible to please God. C'est impossible kosepelisa nzambe. And God cannot move with you if you don't move with faith. Et soko tamboli na kondima te, nzambe akotambola pe na yo te. Because Parce que the way God works only works with the people who moves by faith. lolenge nzambe fonctionnaka atambola kaka na bazo tambola na kondima. Because he will tell you that Moses, on top of this water, there is a way to enter into
your promised land. Pour koloba lokola Moïse likola ebale ozomona monene eza na nzela moko ekokumba bino tina mboka elaka. But Moses will ask, where is the way? I'm seeing the water. Moïse akotuna nzela ngo eza wapi ngana ozomona mai. But Moses never questioned God. Mais Moïse atikala kotuna nzambe mituna te. Because he believed in God. Pandimela kinzambe. If God said, Soki nzamba lobaki, something will happen. donc loko ekosalema. Lobana mutu asabi na yoke lona kondima. Loba ane oyo lona kondima. It is the practical expression. C'est l'expression pratique Of confidence de la confiance of man que l'homme possède in his God. en son Dieu. Kondima ezakaka kozwa te ndenge batu balobaka ezakozwa makambo totielaka mutema onane monani na miso te. Kondima ezakaka kozwa te. Soki oyebisinga kondima ezakozwa ngana koyebisa o kondima pe ezakopesa. Parce que Bible olobi ke parce que Ibrahim andimelaki Nzambe apesaki mwana na ye Isaac. So kondima ezakaka kozwa te. Kondima eza act oyo ezotalisa confiance oyo yo salina nani na Nzambe. Wafase kondima eza act practice oyo so sala oyo ezotalisa confiance ozanango à travers to affaire Nzambe, affaire Nzambe. Exemple balobi Noé Nzamba ebisi alobi tonga arche mbulu ezo ya konoka e oboma Noé abandiko tonga arche mbulu ya premier jour te, deuxième semaine te, troisième mois te, 10e année te, 20e année te. Thank you Jesus. Merci Jésus. Hello boy. 5. Lokola bosi bondimeli Nzambe bosala pe. Okay. Lokola bosi bondimeli Nzambe bosala pe na bisaleli ya malonga. Bokoma batu ya mayele. Boyeba komipatela. Pe bokanga motema. Bomipesa na Nzambe. Bosalisanaka pe bolinganaka. Suki bokomi kokukisa makambo wana nyonso. Bokoyeba ngolo na biso Yesu Kristo malamu. Bokosala ko bimisa misala ya malamu kasi ya pambate. Na français lobi nini? 1 Pierre 1 verset 5. 2 Pierre 1 5 à 8. 2 Pierre chapitre 1 verset 5 à 8. OK. Bible le Bible. À cause de cela même, non, verset 5. À cause de cela même, faites tous vos efforts pour joindre à votre foi la vertu, à la vertu la science, à la science la tempérance, à la tempérance la patience, à la patience la piété, à la piété l'amour fraternel, à l'amour fraternel la charité. Car si ces choses sont en vous, et ils sont avec abondance, et ne vous laisseront point oisifs ni stériles pour la connaissance de votre Seigneur Jésus-Christ. Amen. Tutangi na Hébreux chapitre 10 35 à 36. Wana nazolo bapona nazo talisayo, it's the practical expression. Nous expliqué l'expression pratique de la foi. Hébreux 10. 35 à 36. Bible le bible. Sikoyo boti akaka mulende po. Okay. Sikoyo boti akaka mulende po yango mutu ekozwela bino lifuta
moko ya munene popele soki bokangaka mitema nde bokokokisa makambo nzambe alingi pe bokozwa bolamu oyo ye alakaki. Singiliko kupana 36 en français, oui, car vous avez besoin de persévérance, afin qu'après avoir accompli la volonté de Dieu, vous obteniez ce qui vous est promis. Continue. Encore un peu de temps. 36. Car vous avez besoin de persévérance, afin qu'après avoir accompli la volonté de Dieu, vous obteniez ce qui vous est promis. En français, c'est 35. Ok. N'abandonnez donc pas votre assurance, Ok. à laquelle est attachée une grande rémunération. Okay. It's okay. And then you will. This one you read at your. You read for yourself. Oui, nakopesa siko ke notanga yo moko. Okotanga Genèse 12:1. Genèse 12:1. Après 11:6. Après 11:6. Kasi soki mutu azali na bondimite akoki kosepelisa nzambe te. Bongo mutu nyonso oyo alingi kopusana penepene ya nzambe esengeli kondima te nzambe azali pe apesa kalifuti naba oyo basali koluka ye. Haleluya. Sa kondima okosepelisa nzambe te. Siko pwete opusana penepene ya nzambe otambula na nzambe esengeli ondima ke Dieu existe pete afutaka malamu ba oyo basala nini. Okay. Are you there? Usawana? James 2. Jacques chapitre 2. 17 and 18. 17 et 18. My Bible say. Bible nangelo biboe. Ndenge moko pe pona bondimi soki mutu asalaka misala ya bondimi te bondimi na ye ezali akokufa. Kasi mutu moko akoki koloba boye batu mosusu bami pesaka mingi na bondimi pe ba mosusu na misala. Soki mutu alobi boye nakosongisela ye lakisa ngai ndenge mutu akoki kondimela nzambe soki asalaka misala ya bondimi te bongo na misala na ngai nakolakisa yo ndenge nandimelaka nzambe. Il en est ainsi de la foi. Si elle n'a pas les œuvres, elle est morte en elle-même. Mais quelqu'un dira, toi tu as la foi et moi j'ai les œuvres. Montre-moi ta foi sans les œuvres et moi je te montrerai la foi par mes œuvres. Alléluia. Le bana mutu asapimena yoke il n'y a pas la foi sans les œuvres. No faith without actions or without deeds. Kondimezate sans misala. Lelo otikana ebisa boy. You want to be successful. Olingoza na réussite. Launch into faith. Ni kotsa na kondima. Even before you begin prayer. Même avant la prière. Launch first into faith. Libère d'abord ta foi. Because I have seen people who pray so much. Penamona bato basambela mingi. And they are great failures. Me baza bato ba eshiwa makasi. But I've never seen a giant of faith. Menana monate engambe ya kondima. Fail in life. A eshiwe na vie. A giant of faith. Engambe ya kondima is a successor of the earth on earth. Aza un homme à succès na mokili. A giant of faith. Un géant de la foi is a giant on earth. Aza géant na mokili. So you want to succeed. Alors olingo réussir. You want to make it in life. Olingo réussir na vie. Launch up your faith. Libère ta foi. It is good to pray. But even the Bible says, Bible lobi même. When you pray, Soko sambeli. Pray believing. Sambela nan kondima.
that what you've asked ete oyo sengi has been given to you. esi epesameli yo. So prayer without faith Alors prière sans foi is without impact. ekozala na impact moko te. So if you want to make it in life, olingi réussir na vie plant your faith. lona kondima na yo. Talk about faith. loba na moninga kondima Plant your faith. loba na lona kondima na yo. I've seen people pray so much, my dear. na mona bato basambelaka